Fally aza inspiration ya vie ya Ferre. Docteur Kitingi Tingi. Ferre docteur Kitingi Tingi. Eh, nyonso Fally osala. Ferre osala. Mpo na kovo oyo ozobetela Ferre maboko. Na zero faute. Azo respecter. Ferre azo respecter ba normes. Azo sala yango bien. Nayebi soki ntango nazonga na ndako na otia su très bien na carnet. So ba valise ya na ba problème sérieux ekomaka système osofia. Mais na département ya kobengana biloko ya bato libanda tonton de tonton aganye. Oh. Basofia wana ezali combien de sofia sans osofia mais baosofia na eza na biloko na kati eh. Baperiki biloko evimba na kati ya bapoche oyo yango ekozanga te malgré bato ya kofi bayeka luka kotraite ke ye nde aza motu mabe, mama lia aza mwasi mabe, mais na kimwasi mabe na ye na garda na ye silence. Lelo boza choqué so bomoni basaki ya osofia ya vie rambo libanda, mais ya mama lia tomoni bavalise libanda liboso ya mont fleuri moto okende mpena ee. Oh. Eh. Bino bateam mama lia batima lia tokende mpena ee. Quitte apart Pichu Kitenge appartement koteka ndako mpe kolukela yo ndako ya kofutela to kosomba ezali mosala na ye. Na yango kokende mosika te, contacte biso na 07 58 64 31 46 ou na 07 51 43 21 26. Quitte apart Pichu Kitenge appartement, ye nde kolo masolo mpo na kofutela to kosomba, kokoma propriétaire. Email dynamis 119 arobase gmail point com. Pichu Kitenge appartement. Contactez Pichu Kitenge soki olingi makambo ekendeke bien, soki olingi osomba ndako ya kitoko, soki olingi osomba appartement ya kitoko avec Pichu Kitenge kit apart, okozwa ndako na yo kitoko na Île-de-France mobimba. Location immobilier avec Pichu Kitenge kit apart, sir ezali masolo eza kitoko. Parmi les bons, il y a le meilleur. General Investment Service, une société d'un Congolais aux capitaux 100% congolais. L'une des rares qui vous offre une gamme variée de services dans différents domaines. Nettoyage des façades des immeubles et de tout autre espace de vie. Dératisation, désinfection, désinsectisation, production de papier hygiénique, production de glaçons, spécialiste en logistique, spécialiste de l'immobilier, boulangerie, traitement des plantes. Il met à votre disposition des camions bennes pour l'évacuation des déchets et immondices. Le tout à des prix défiant toute concurrence. Contactez-nous au 085 090 19 99 ou au 082 79 92 076. Rendez-vous au boulevard du 30 juin, immeuble Virunga, appartement 6, premier niveau, Kinshasa Gombe. GIS, le meilleur. L'artiste, c'est l'improvisation. Na honoré yo na émission na yo. Africa Elengi TV, votre chaîne, l'incontournable, la star des chaînes. Africa Elengi TV, la magie de l'info. Bienvenue à vous, très chers fidèles téléspectateurs. Bonjour, bonsoir, ça dépend à l'heure à laquelle vous allez nous capter. Très ravi, encore une fois, de savoir que vous êtes tellement nombreux à nous suivre en ce moment sur Africa Elengi Télévision. Un grand merci, surtout dans le bateau tout Badisozara. Kolanda biso, pourquoi pas na bato bapartageaka et puis na bato oyo bazocommenter bavideo na biso, ekosala biso énormément bien. Un grand merci déjà à notre invité d'aujourd'hui. Elle s'appelle Jocelyne Mania Malika, Mama Paradis, avec elle on va essayer de parler de tout sauf rien autour des actualités. Pourquoi pas tobeta lisolo il y a l'artiste Fally Ipupa tout au long de cette émission. On va essayer de parler aussi de l'artiste Ferre Gola, pourquoi pas de Koffi Olomide. L'artiste Fally Ipupa rencontre et de Davido la soirée Amiri. Merci déjà na Dada Ulungu na Suisse, Dada Ulungu wa Rolanda biso sikoyo, merci pour tout. Dada, un grand merci aussi à Karine Bionsaka, Karine Bionsaka, Karine Bionsaka, Nzamba Bakisa Ebele, merci pour tout. Un grand merci aussi na boss JB Kumaluta, les vrais pétroliers de Dallas, JB Kumaluta, Yamaneli Moucheni, au Rolanda biso sikoyo, Richard Tessa derrière la caméra, soit aux mains morale. Nanga fongola biso sala vraiment bien. Là, j'ai dit déjà bonjour à Jocelyne Mania Malika, Mama Paradis. Bonjour Kevin Titimpi, bonjour na baboni ya Afrique Elengi Télévision. Bonjour na batutu balingaka Malika Mania, mama ya bajimo Paradis bansuka Nzambe. Bonjour na bino nyonso, na batutu oyo tokokota na bandako na bino. Et merci beaucoup na babone ya Afrique Elengi Télévision, bamania chou, Bamania love, bamania love, Bamania care. Bosepelaka ntango nakotaka na Afrique Elengi. Ya les boss des boss, archevêque Mike Lokamba Mosukisi. Akenda kenda, azonga zonga. Azonga zonga. Donc en tout cas merci na bino, merci na ba conseil na bino, merci na ba suggestion na bino, nde toloba kaka tosala mosala oyo mpona bino, tolingaka bino, donc tosala mosala oyo tosepelaka mpe na ba remarque na bino. Nalobaka mosala nyonso esengaka remarque. Mosala oyo ezalaka na remarque te, en tout cas soki tobi tolandela yango bien, eza na mwa eloko moko boye kaka oyo efreina yango. Mais moto aza na posa évolution, azalaka na posa ba remarque. Ben si tu tomesana nango déjà. Oh. Mais ben si tu tomesana nango. Mais remarque mpona biso bato balingaka biso. Esaka biso vraiment bien. En tout cas merci na ba sponsor na nyonso. Sorry. Merci na ba sponsor na nyonso. Les boss de l'air, boss ingénieur Dada Kanda, balobi mutu aboya kosenga Nzambe bilamba, asenga mutu, asenga mayele. Les boss Dada Kanda, ingénieur Dada Kanda, les boss de l'air, boss Wana South Africa. Mutu, boss azaka moko na kati ya Cape Town. Oh. Ingénieur Dada Dada Kanda, Kanda. les boss En de plus, l'air, c'est boss. Wambote. Te, boss azaka moko. Ah bon. Mutu ya baka difficile. Les boss de l'air, boss. Topesi yo bambote, vie nanga toshiro kabeya, mobali ya 1m90, moto moko bien, topesi yo bambote. Les grands pétroliers, hein, les grands pétroliers, JB Kumaluta, motema ya Maneli Musheni. Musheni. Hein, les grands pétroliers, JB Kumaluta, vie nanga ya parler, en tout cas, na pesi yo Vie moko bambote. asolaka très Vie moko bien. asola très kitoko, na moni obwaki Karine Biansaka. Karine Biansaka, topesi yo pe bambote place ozali, en tout cas. Merci beaucoup à toi, mon vieux Gaylor Boulangongo, la ponctualité d'Alisson. Hein, aratarate, pe na Gaylor Gaylor Boulangongo, Boulangongo. en tout cas, topesi yo pe bambote. Restaurant kitoko, olia bio na kati ya Paris, wana chez Mama Titi Muziami. Hein, restaurant ya bio, ya ba Congolo, olingi olia fufu ya bio, olingi olia limbonda ya bien, chez Mama Titi Muziami, en tout cas, na Paris, wana, olia vraiment bio, na. En tout cas, merci beaucoup à toi aussi, Kevin Titi. Voilà, un grand merci aussi à Fidéline Mboyo, maman présidente ya ba Warrior na Dubaï, Jocelyne Mania. Ok. Même si autant on comme na Dubaï, mutako yamba yo. Nga Mutako nakende mikolo, sepelisa vraiment, yo. nakende te, moto akende eza yaya liboso, Keylor. Ah, ok, Eh. yaya de yaya. Mais faut na rosola na maman présidente Fidéline Mboyo na Dubaï. Ok. Soko komi Dubaï okutani na ye te se kokomaki te. Te, mais Fabien Ngoma pazara wana international. Ah bon, te Eh. maman Fidéline fin. Na, non, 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 lié te, na moni te, na vivre te. Ye alingaka nde makambo boye. Eh, na lié te, na moni te, na vivre te. Donc, Tcha nga na lobaka Tengo Mola. Fabien Ngoma international. Voilà, un grand merci aussi à Drey Mabaya. Drey Mabaya, un bon tonton, il n'y a pas de comme toi, avec salutation à toi. Un bon tonton, na Belgique, wana Drey Mabaya, balobi moko te, na mboka bakoko na biso. Drey Mabaya, pourquoi pas de dire merci À Nadar Jonker, mon frère. Nadar Jonker, big salutation à toi. Nadar. Jonker. Mon pote. Jonker. Ah non, ça très bien. Yes. Voilà, cop na. Ah bon, mais sinon ça va, Malika? Na ngolo nzambe ça va. Oui, à ce peu, nzo utemi ki lobby. Ah. Tozala na biso bana poto eza kaka temps. Ah bon. Chaque chose a son temps. Mais faut que lunette ça Fendi. Tozala bana poto mais eza nde sikoyo temps. Non mais na biso ozo reflecter image moko boye, rien à dire. To mataka avion. Crash so esalami tokufi. Likolo. Nga kuna voyageaka na butu. Po nalala ntongo etanelanga ta ya na okita déjà. Po moi na okoka mapatana te na mimona. Donc mystère ya Nzambe. Ah bon. Donc voilà. Mais sinon ça va? Ça va par la grâce tout dans les bons. Toviva na grâce ya Nzambe nde toya beloko toyaka na bapema seke nyonso tout ça va. Ah bon. Yango nde eza important. Moto oyo aloba ça ne va pas eza mpe moto oyo opose question te po esa akufi. Ok. Mais mikolo namoni mwa système eza ya ba département mm. Malika yo totya na département nini? Ngai na département nyonso naza. Oh, nyonso oza mpona moi bakosala mwa concurrence babimisi ya Congo batie mpe ya bacamerounais. Na département bacamerounais bakoka te. Oh. Biso toza na département mo très blindé. Toza na département ya basi ya bilongi kitoko, toza na département ya basi bayebi koloba, toza na département ya basi oyo bayebi koloba langue. Parce que sorry, namoni video moko boye ya bacamerounais yango nde baoloba ke bacongolais bayebi koloba français te bazaka, mais c'est normal, c'est notre langue. Lingala eza langue na biso. Toza na droit ya kolobela yango. Soki tomona bana na biso na bapoto, baparent na bango baza koapprendre bango lingala, c'est-à-dire c'est que lingala nde eza langue na biso, toza na droit ya koyeba yango plus ke balangue nyonso. Ozomona, donc c'est-à-dire ngai ti nga Malika so botenga na département, donc botenga na département nyonso ya bato mabe naza. Mpo ngai alinga mpe moto amesana na nga te, comprendre, eh? Neti nga na département bato mabe naza. Ya bato malamu oza. Ya bato malamu naza na département ya bamature naza, et puis na département ya bayoutubeuses mariées naza. Donc c'est-à-dire so bayi bacamerounais babimisa bacamerounaise oyo bayoutubeuses mariées ya bacamerounaise, donc soki bazali babimisi bango na nga baopola. Oh, obeta bango dada. Mpo nga na oya mpe neti marié mais neti marié te. Ah bon. Mpo nga nakende ya bongo. Mais concurrence yango tolingi ezala loyal, toboyi ekoma entre les deux. Te, eza loyal te, eza loyal te. Tozaka biso nyonso baafricain, mais toza bandeko te. Eza loyal te. Poso mwindo te. Te, eza loyal te, mpo soki bango bakende na biso mabe, biso mpe toluka tokende na bango mpe ndenge bango baolingela. Eza bongo mpo Makoso afingami makasi. Taka moto oka Jael asa charge na Makoso, so kaka Jael asa charge na Makoso, Makoso akoka. Makoso asali video, alobi ba institut nga nazwi banda na botama nao nazwa te. Ozo comprendre, c'est-à-dire bazwi bato bakotraduire bango makambo nyonso baofinka moto oka neti Jael afingi Makoso comme il faut. Donc Makoso aza obligé ozwa moto atraduire makambo oyo Jael afingi ye, ayoka yango sikoyo na français elobi nini. Siko ntango Makoso ayoki yango, acomprendre ke te, toza bato asala na biso ranking te. Tala, toza na département moko ya mabe makasi. Omoni, talaka congolais moko, congolais, toza na département oyo congolais asolisaka na président de la République te. Akangela ye kanda. Akangela président kanda. So yo moto ya libanda congolais osala no nini? Abeto dada. Jocelyne Emmanuel Malika. C'est-à-dire que congolais akangela président na ye kanda, le président du peuple, mais congolais akangeli président kanda. Siko ta siko yo moto ya libanda, président congolais osala no nini? Donc azwaka kanda oyo bakangela président, bazwi basa charge yango siko mpa na bino. C'est-à-dire bokoka osurvivre te. Ah bon. C'est-à-dire biso toza na département nyonso. Toza na département ya bato ya dépression, toza na département ya bato esi badoka kala, bapeta mito ebeba, toza na département ya bato basi mibali basudo ya bango na bana. Bakanda nyonso na to baomona bongo baoya siko mabe. Oyinda. C'est-à-dire bokoka résister te. Toza na département ya bato na provision na ndako na bango ekɔtaka te. Ça fait soki banda botama na provision ekɔta na ndako na bango te. Na basombaka chaque jour. Basombaka sako bafufu mpo balamba, basomba ekolo. Siko kanda wana, est ce que moto abongo sikoyo so oyo otumbola ye, est ce que oresiste? Aoyoka te. Ozomona. Si, si. Azwi bakanda famille na ye nyonso, asali nini? Alatisi. Voilà, parlons un peu de notre culture. Je pense que l'artiste Fally Ipupa a represté dans la deux prestations na Angola le 2 août. Le 9 août na Dubaï. Message ya sensibilisation, ya mobilisation pour ba billetterie tous les deux c'est déjà ouverte. En tant que leader d'opinion, Jocelyne Mal Te, en tant que warrior, en tant que leader d'opinion te. Nga so na ye awa nayaka mpona leader d'opinion. Bon, en tant que warrior. Eh. Tant tozalaka ba leader d'opinion, ba traitaka biso ba warrior, donc c'est mieux tokota. Ok. Eh. En tant que warrior, message na bato baza na Dubaï, na bato baza na Angola mpona réussite ya ba concert wana. Basalaka nde basalaka comme d'habitude. Parce que non namona te fallait ebeta concert moko na Angola échoué. Ok. Vous comprendre, hein? Mais Dubaï est la première fois. Dubaï est la première fois. Ah, na raté kaka. O raté. Eh, non raté. Te na raté po nga na papa to sa boy. Nga na wuta voyage na yaki papa paza ba nzela na ye pa okende o voyage. Ah, donc euh... donc esa biso boy donc permettre nga te. Mais sinon pe ndenge na yo ke lengi pene ya Fally na ndenge ba Dubaï. Ah non. O comprendre hein? Donc bana Dubaï. Ba Angolais. Eh? Tala boyamba Fally bosalaka nde bosalaka ba Camerounais toyebi ke mboka bamboka na nyonso esangisa esangisa nango ba nationalité nyonso mais toolobela siko misisa, toolobela siko misisa, comprendre eh? Toolobela ba Congolais plus oyo mingi base baza na bamboka na Fally okebeta bosalaka nde bosalaka, sensibilisez vous. Hein? Bose sensibiliser, boyamba légende, boyamba icône, boyamba fierté. Biso toza na posa na ye na Congo abete biso concert ya VIP toke savourer, mais tozwi yango nanu te. Alors bino bato bozwa yango, boprofite mpenza, hein? Boprofite puis toza na bavacances. Toprofite, boprofite, parce que neti nga bona oprofite te parce que je suis bloqué. Ah, ok. Ah, eh, nga na département bamarié. Ok. Eh, makambo ezalaka un peu limité, eh? Mais boko changer ka idée, bobeti to na papa ndenge te. Motu na motu soki aza na programme na ye, tokobouleverse yango te. Yaya, toyebi ke visa ezala mbongo, voyage ezala mbongo, réservation hôtel ezala mbongo, etusala baséjour ezala mbongo. Déjà ntango moto asali programme nini, nakobouleverse yango te, mpongo na orembourse yango te. Voilà. Voilà, donc bana Angola, bana Dubai, eh, na mboka bafabe Ngoma international, eh, Fabe Ngoma, nayebi ke ozala na problème te. Namonoka na kati ya concert, sombaka déjà billet na yo. Ah bon. Esala bien. Voilà, Jocelyne Mania Malika. Aujourd'hui, l'artiste Fally Ipupa, il était hier na soirée à Mairie oyo tomoni rencontre na ba star pe ya minene ya monde pe ya Afrique. Tomoni ye na ba Davido, tomoni ye na ba star ebele ebele ebele. Mais babengaki Mawelisa, mais tuko namoni bavideo ya Mawelisa te. Ah, tomoni ku Davido nde azo aza koapproche Fally Sisa na Ipupa. Mais après, Fally Ipupa bien dit, place oyo aza, baartiste congolais mpo bakóma yango eza lelo nalobi te. Parce que oconstate nyonso to osala, moto akoka orattrape aza te, hein? Mais derrière lui Oyebi ke est-ce oyebi ke eloko esalama elobi, tobakisi yango na kati ya carnet. Oui. Na kati ya carnet oyo mwana papa biso akufa, papa Tabula, ekomi nini ya Mark Tabo, oyo alobaka ke nyonso Fally osala, Ferre na possibilité osala yango. Est ce que oyebi ke oyo eleka elobi mpe tobakisi yango na kati ya carnet? Donc il faut pe Parce que na nyonso oyo Fally asali depuis 2020 ti tokomi na 2025, hein? Fally asali, Ferre asali ka mibale. Nini na nini? Adidas Arena na Inga Arena. ING Arena. ING Arena. Mibale. Mais lobi biso tobakisa ye mosusu. Mais babi na ndenge Banda Bercy. Babi na 2025. Tolobi banda Bercy, nalobi ya banda Bercy, toza na 2020 te, po devoir nani ya oconvaincre bakombata mpo misike ezonga na poto, topesa yango motu te mpo etikala kosala masu te. Fally déjà déverrouilla code. Ocomprendre, eh? Po devoir wana topesa yango pendant 10 ans, moto akoka odéverrouille yango te. Mais lokola Fally esa déverrouilla, eza eloko ezonga su te, mpo elapisa meme na bakombata ke baosala so eloko ya bongo te. Ocomprendre, eh? Po soki basatandaka kozala na moto oyo akoki koya kodéverrouille eloko wana, bameme na bakombata basatandaka peut-être na gouvernement nde bakoya odéverrouille. Mais lokola eza na gouvernement te, Fally moto adéverrouille, c'est-à-dire eza eloko ekozonga te, po ebangisa meme na bakombata. Ozo comprendre? Wana eza devoir oyo topesa motu te, mpo moto akoka ngo ozala te. Toluka tozonga su na 10 ans, ese leka. Ozo comprendre? Mais ce que tobandi à partir ya déverrouillage, ti tokoti siko 2020, ntango Fally abandi baconcert, ti toza na 2025, biloko wana nyonso oyo esalamaki na oyo esalamaki lobi, toza nango na kati ya carnet. Mpo ya maki tabu nalobaki na otike te. Ye alobaka nyonso Fally osala, Ferre osala yango. Mais jusque là, depuis 2020 ti 2025, Ferre asalika mibale. Mpo na yo, Ferre aza capable te ya kokota nanu te na répondre na question, parce que obi ke Fally loba lobaki que place oyo ye aza, mpo moto asala yango ekozwa temps. Siko nangi na memo na terrain nini? Nangi na memo na terrain que totiango na kati ya carnet. Biso omoni, biso topekisa moto asala oyo Fally osala te, topekisaka moto abeta baconcert na basala oyo Fally obeta te. Mais sauf que ntango ti bayaka kobetaka, ezokozobanda ozwa bango temps mpo baréaliser oyo Fally asalaki. Preuve ane na opesa exemple, ntango Ferre abeti Adidas Arena, est ce que Fally abeti Adidas Arena? Abeti yango te. Merci. Ntango Ferre abeti ING Arena, Fally abeti yango ING Arena na année nini? Na 2023. Abeti na 2023. Fally abeti ING na 2023. Oui, oui. Ferre abeti na année nini? 2025. C'est ça. C'est-à-dire tozonga na maloba ya Fally oyo alobaki lobi. C'est-à-dire oyo osala lelo, naloba yango na baémission, eya na babiloko mosusu biso tocomprendre lelo, bato mosusu bacomprendre yango mpe 5 ans après 10 ans. Ozo comprendre, Kerit? Oyo tozo comprendre lelo. Oyo yo ozo comprendre lelo, c'est-à-dire kocomprendre makambo na vie eza vision. Lelo Kerit soki as'impose na mosala na ye ya réseaux sociaux, parce que acomprene na vision na ye ke mosala oyo nde eza ya nga, mosala oyo nde eza bonheur ya vie na ngai, eza bonheur ya famille na ngai, ya bana na ngai, mosala nde papa, mosala nde mama. Mais eza na moto mosusu po comprendre ke mosala na ye nde eza papa te mama, acomprendre te mosusu après 3 ans, ntango amona Kerit aza koévolue, Kerit aza kos'envoler, nde yo comprendre ke mosala ndeke esala moto oyo. Donc sake nga mpe na na droit osala eloko mpo na na makasi na mai na makila. Eza eloko Fally olobaka lelo, place oyo nga naza, mpo bato bakóma place oyo nga naza, ezwa bango 4, 5, 6 ans. Ntango bafinga Fally UPet, Fally bafinga ye UPA, Fally babenge mawelisa, mais place oyo Fally aza lelo, soki babengi bango bawelisa mbango mpe balobaka e mpo ani babengi ye te. Tomona yango na nini? Eloko mo boye eleka kala, tomonaka Innocent na Rebo, ezalaka na nini? Na Flamme. Non, na Flamme, si. Oui, ezalaka na Flamme. Tomona Innocent na Rebo basumbi babie nango, bakenda kose présenter na soirée, mais tomona basaleli yango bamakelele. Hey, mawelisa ye wana te, bakutani mpe ti akanisaka on dirait ye moko Innocent na nini. Elakisa, epesa biso déjà attention que bato nyonso bazalaka na mposa kose retrouver place oyo Fally azalaka. Me baboyaka. Baboyaka te, eyela bango nde nano te. Omoni, Flamme ezalaki mo nyonso asomba billet na ye. Tomona bastar ebele bazalaka, malgré baFally bazalaka bainvité, mais bato mosusu mpe bazalaki na droit asomba babillet na bango mpo baassiste na kati ya soirée. Donc on a compris que place oyo Fally aza, eza na bato mpe balukaka bazala, mais eza sikoyo problème aFally te, eza contrat, eza baproposition. Fally azwela yango bacachet. On a compris beaucoup de choses, hein? Makambo ebele tomoni oyo eyi na réseaux sociaux, tomoni na bafrancophonie. Fally sa azwa bacachet na ye ya francophonie, hein? Azwa cachet na ye ya ouverture, azwa cachet ya fermeture, mais ekomaka o main noire, ekomaka o batricard. Fally déjà amizwelaka déjà mbongo na ye na francophonie, mais mpona basepelisaka bato, mpo Ferre amona kaka ase retrouver, il fallait esa nini? Ferre batia ye kasa nini? Fermeture. Mais après alelaka mbongo azwaka te. Mbongo ya makila, mama Denise. Motoki ya makila. Mais Fally déjà mizwela contrat na ye. Il faut être professionnel dans la vie, il faut être visionnaire. Baza baartiste musicien na biso ya Congo, toa na droit olobelaka bango. Tokolobela numéro 1 na biso légende, mais tokolobela mpe banuméro 10 na banuméro 20 mpo totalisa badifférence. Ozo comprendre? Donc soki Fally alobi na décortique kaka, mais soki Fally alobi ke place oyo aza, mpo bato ebele bakóma place ye aza, c'est-à-dire tozonga kaka na baréalisation ya makambo oyo Fally asali na kati ya musique. Na baréalisation ya baconcert oyo Fally abeti na kati ya musique, na kati ya carrière na ye. Yango mo nayebisi yo, tokoma na carnet. Nayebisa yo ti ke nga nakomaka nano eloko oyo koéchappe nga te. Neti bagenre ya barencontre oyo na bastar neti baDavido, tozela mpe bandeko bakosala musique. Kozela eza problème te, mais esenga, en fait, esenga ozala na ba, comment dirais-je, na koloba ozala na baponctualité, ozala na baqualité, ozala na eloko moko boye kati na yo oyo ezodégage ke non, tu es, oza légende, oza motu moko. Parce que tala, tobukana te, kerit. Fally ti arepresentaka biso na babiloko wana, ezala ata na TV na bo alelaka ke mwana na ngai bozokangama na mwana na nga. Eza faute ya Fally na Didi te. Fally na Didi baza victime ya eloko ya kati, ya eloko ya nzoto. Fally na Didi baza victime ya succès, baza victime ya expérience, eloko moko boye eza kati na bango. Vie na bo abanda kolela vie na ye mobimba komona nani, Didi Stone na Fally, parce que baza victime. Non, mais papa boyi. Papa okoboya, mais ce Didi Stone aza meilleur mannequin oyo azoreprésente Congo. Fally aza légende ya musique ya Congo. Emene na kati ya bacontrat, ntango baobenga, baotala na kati ya kimanikina, na kati ya miziki, c'est-à-dire baza obligé korassembler bango. Bakokutana kaka. Baza obligé kokuta. Donc mais viens na bao bando tanga miyoyo chaque jour. Non, papa boyi, soki moto aboyi na papa koboyi nabi ya kerit. Papa ozoboya, mais eloko oyo sikoyo ezosalaka mwana areprésente Congo, fallait représenter musique, yango esalaka ke vie na bo alelaka chaque jour. Eza bango te, bango mpe baza bavictime ya kilégende na bango. Ah bon. Ozo comprendre? C'est-à-dire, mpona question elobaki ke mpona bato misusu bakende base présente, tala, esenga makambo ebele mpo batika Fally, bazwa bamusicien mosusu baremplace bango place wana. Esenga makambo ebele. Po azalaki na Amiri. Amiri eza griffe ya moke te lelo. Yango nayebisi yo, esenga makambo ebele. Nayebisi yo, na vie, être visionnaire, c'est quelque chose. Être déterminé, c'est quelque chose. Nayebisi yo, bavision ememaka biso na badirection. Moto na biso oza visionnaire te. Na biso toyeba réseau sociaux, tokuta bamaiki Lokamba ti toyebaka na Lokamba aza na mokie, baza na kati ya bapolémique eke ezongi. Ozo comprendre? Oui, oui. Mais lelo nandimi te archive nani, Lokamba akotia caméra mpo bando répondre n'importe qui, mpo n'importe qui mo bafingaki ye. Non, je pense pas. Mais eza babiloko asala yango kala, ntango biso toyaka tokutaka bango na kati ya réseaux sociaux. Mais eloko nini esali kasi yango lisusu te? Eza vision na détermination. Na temps. Na temps. Temps eaccompagne ya biso na bavision. Si, si. Ozo comprendre? Ntango oza visionnaire wana, détermination, temps eye koaccompagne yo, eaccompagne biloko wana nyonso. Ozo comprendre? Très très bien. Parce que motu oyo aa na vision te, obanda tourne ka esika moko. Oza ko rond point. Parce que vision nde ememaka biso na badirection, après détermination, après temps ekocompléter. Mania chou. Ozo comprendre? Ouais. Alors eza baqualité oyo Fally azalaki nango, activaka na vie na ye ntango abandi droit chemin, active vision, active détermination, après temps eye kocompléter. Alors mais ntango ye azoluka active bavision na badétermination, bato baotraite baupien, bato baotraite bamawelisa, bato baotraite bacomplexe, aoyemba nzembo na bafrançais na baanglais, oyo lelo bato bango moko mpe baye barejoindra ye. Yango moni alobi, Fally esi ayebi, ayebi ke baza bavisionnaire te. Alors bakoma sikoyo koavie vision na ye, alors ekomela bango trop tard. Ah bon, voilà. Mais lelo, Jocelyne Mania Malika, oyo eza étonnant, à chaque fois makambo ya Koffi Olomide oya na réseau, le nom de Fally mpo se retrouver na kati. Napesa exemple moko normal: ntango annulation ya concert ya Koffi eye ya hippodrome de Vincennes, Koffi, bato ebele basali allusion na Fally ke eza na baartiste musicien congolo baza derrière annulation na ye. Oyo batie main noire, oyo balingi existence ya Koffi Olomide te. Tu peux dire quoi aujourd'hui ntango tokomonaka à chaque fois makambo ya Koffi, nkombo ya Fally ozala cité na kati? C'est parce que place oyo Fally atelema, bango mo bayebi que Fally aza légende, parce que boniyaka Fally aza légende te, mais bokomisaki main noire na bino ndeni. Parce que être main noire de quelqu'un, c'est pas facile. Eh, Kerit, kozala main noire ya motu eya facile te. Il faut ozala légende. Ozo comprendre? Malgré balingaka kondima te ke Fally aza légende, mais bozoyi bokomisa ye au-delà ya place oyo ke bino boa limité. Fally akoya déverrouiller. To aza puissant ke Il est puissant, sauf que Fally averrouillaka basystème na bango te. Eza ke bango moko balukaka, baasumaka oyo eloko bango baluka basala oyo ezosimba te. Balukaka, baasumaka, parce que Fally aussi, carrière na ye ezalelaka ye mpe facile te. Ezalaki na bamoment oyo mpe abandaki koluka adéverrouiller, mais bandaki kosimba te. Ma persévéraki tellement, azalaki déterminé. Yango lelo azosubir, azozwa oyo ye alonaki, patience na ye na détermination na ye. Alors bino mpe bato oyo bozaki, bokotaki baambassade, esimbaki te. Bolukaka badossier na bino ezalaka bien, bolukaka bavision na bino. Ntango boluka, boke kota baambassade, bokendaka kaka te mpo bomonaki Fally akotaki. Et puis naloba yango, Fally asala makambo te mpo na ochoquer bato. Mais bato bazolela na komba. Fally asalaka makambo mpona, naloba yango, oyo Fally osala lelo eza histoire, aotikela biso histoire mpo lobi tokorencontre yango, lobi tokobetelaka bakoko na biso, bakokololo na biso, ke tozalaka na artiste musicien moko un tel, un tel, un tel, asalela biso boye, atikela biso miziki boye, abetelaka biso basale boye, na moins d'une année abetela biso 4 salles à la fois. Eza bahistoire oyo Fally osalela biso mpo lobi tobetela bana na biso, bakoko na biso. Mais bino so boconstruire bacarrière na bino mpona koluka kosala, mpona koprouver Fally, c'est là où nde place oyo bino boluka otimola libulu na bino. On est plus loin. Ozo comprendre? Très bien. Mpe so botimola libulu na bino, boluka bocopier ata vision moninga. Toboyi na biso te, bobanda olanda petit à petit, bosala oyo osala kambe ye moko alobi, ebanda ozwa bino temps. Mais quand même tomonaka te, ça va, félicitation hein. Eloko Fally asalaki après 3 ans, après 4 ans, ye asali yango te, eza problème te, c'est normal. Suivez les guides. Donc Fally aza guide ya misika. Azalaka guide, tolobaka yango déjà à chaque fois, eza eloko tokorepetaka te. Aza guide ya génération oyo mpe na balégende mpe bakomi, akomi koguide. Akomi parce que afongolela biso baarena oyo toyeba te. Lelo mpe balégende oyo, balégende époque coloniale. Te, mais place ezo créer débat, Jocelyne Manya Malika, bata Kofi balobi ke Kofi nde, Kofi alobi ye nde affaire découvrir bato arena. Abeta nini neti nini? Ye nde papa. Arena neti nini oyo ye adécouvrir biso après ye abeti? Parce que songa na yo olakisi eloko wana, fonga mona olakisi, naza exemplaire te. Afaire découvrir biso barena après abetaki salle nini neti oyo eza ya rena, ata sili arena? Na jusqu'à présent rien. Ata ndindi arena te. Na bi adécouvrir biso barena après salle nini oyo ya betaki mpo emotive bato bake kodécouvrir barena nyonso? Ata lelo Ferre ndenge aza, tala, nayebisaka, Fally c'est un motivateur. Ya baartiste congolais. Nyonso. Preuve ane adéverrouillele biso na musique na poto. Oh oh, héritier wata afanda na kiti, alobi e eloko so na bino boyo yango, même na bana nga na ndako bamonanga lokuta, papa aza lokuta, parce que ça faisait 10 ans musique ebeta na poto te. Soki Fally adéverrouillaka te, mais ti lelo tovandaka boye, bamusicien likemba, bamusicien bazwa respiration hein. Bakomi mpe bazongi mpe kokeba poto, basi ya poto yango mpe bakozongeli komona bango, mwa basket, mwa t-shirt ekoti, azongi nango, otiki mwa mwana na poto, c'est bon. Ezalaki soutien, ça fait 10 ans. Kerit. Très bien. Donc to respecta Fally. Naloba ngo so Fally azalaka américain, tolinga tolinga ye. Soki Fally azalaka Chris Brown, tolinga tolinga ye. Alors toza na droit respecter ye. Tomankaki ba respecter parce que c'est un Congolais. C'est un Congolais mamema biso na ba dimension oyo nyonso, so tokangi misu boye toyoka tonie toza na kati ya libanda mboka. Fally Ipupa. Oui. Encore une fois, amema biso déjà na ba dimension mosusu. Loin de mon pays, loin de mon pays. Ah, yo lele. Sabi, amema biso. Moto ka Don Jay-Z ayebisa biso abi eh, akoma na page na ye, aloba lobi toyebi ke biso nde todominaka ba Nigériens. Mais en tout cas, je vous dis la vérité. Ce type Fally Ipupa ayo kase biso. Don Jay-Z aoluka visa. Don Jay-Z, patron déjà. Patron de patron. Abimisa ba artiste. Patron de patron, abimisa di biso ba musicien combien? Abimisa biso ba Tiwa Savage, abimisa biso ba ba abimisa biso ba musicien combien? Patron de patron, boloba ni nani, Don Jay-Z aoluka visa. Loka biso ndi ba ko traiter biso to luka ba visa. Vérité etika la vérité. Et puis biso nyonso toyebi que Fally c'est un motivateur ya ba musicien congolais. OK. Ozo comprendre Kerry? Voilà. Eza problème te, oyo koluka suivre les guides après 3 à 4 ans, eza problème te. Eza ka pona c'est le Congo qui gagne. Mais soki Fally asali, to betelaki maboko. Pe to ndimaka ye, to bwakelaki ba fleurs. Oh. Eh. Voilà, Malika. Un mot pour la vidéo tout le monde est circuler dans les réseaux sociaux, tout le monde ba sac on va revenir au sauf. Il semblerait que c'est pour Koffi Olomide. Et puis ba sac tout le monde c'est la calais. Na ba eh, to to ko ba jeune fille non to yebo sumba ba valise te. Bon Sofia. Ba Sofia. To yeba ba garde-robe non te. Est-ce que vous avez sûr que vous avez biloko ya Koffi Olomide? Oui, ezala bongo na déménagement ekoma bongo hein. So ba valise yana ba problème sérieux ekoma ka système au Sofia. Ba valise ezu ba problème de tirette, ma bébélé bébélé, toi na choix te. Ah bon. Eh, mais na département ya kobenga na biloko ba tulibanda. Tantôt de tantôt a gagné. Oh. Eh. Na département ya kobenga. Eh, ya bimisa biloko ya bato. Ekende. Même na ba bailleur to futela na to mona déménagement modèle wana te. Ana ntango babongisa ata baetirate ya valise te. Ebimaka. Ba Sofia, wana ezali combien de Sofia? 100 ou Sofia? Non, Hein? ça c'est trop. Te. Mais ba Sofia wana eza na biloko na kati, eh. Babi babila ba, ba collection. Ba perruque, biloko evimba na kati ya ba poche. Po yango ekozanga te. Eza pe na kati ya wana, na kati ya ba sac ya bo Sofia ezanga ye te. Ba perruque, ba colle, ba nini. Biloko eza na kati ya biloko, na kati ya ba sac wana Oh. Sofia, eh. Bongo les jeunes ba colle na ba perruque. Mais eloko kaka nga na okamwa. Tomona ke bato misusu omona ba oya. Eloko bosepela nango, eh. Congolais aza ndoki, eh. Eloko bosepela po baboki biloko ya moto libanda, eh. Quand même un peu de respect, eh. Mabe na moto abanda mabe. OK. Mobali ayimeli ya mwasi oyo aboti na ebana te. Mama Lia, depuis basa, et puis poto oyeba ke mama Lia ba divorça na vieux Rambo. Bango nde basalaki batuka Didi Stone po aya korelate biso ke mama Lia basenga divorce kala. Mama Lia toyeba position na bango te. Mama Lia était toujours silencieuse comme d'habitude. Mais bango nde moto bapusa ye mama Lia po to découvrir que divorce esalama, divorce esengama. Malgré bato ya Koffi bayeka luka kotraiter ke ye nde aza motu mabe, mama Lia aza mwasi mabe, mais na ki mwasi mabe na ye na garda na ye silence. Mais kaka bango bato bazalaka bato malamu, basalaka to découvrir que divorce esengama. Et puis, puis non seulement ça, ekenda plus loin, on a découvrir que tomona ba vidéo. Lolo boza choqué so bomoni ba sac ya Sofia ya vieux Rambo libanda. Mais ya mama Lia, tomona ba valise libanda, liboso ya Mont Fleury. Na biso na bino tokuta mona ngo il y a pas longtemps. Oui, ba vidéo ezali. Mais bozala choqué pourquoi? Boza ba lili choqué to ndeni. Bato ba, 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 Hein? zongisi mabe na mabe ou comment? Mais na bien mabe na moto, nde boto okende pena eh eh. Oh. Eh. Biso ba team mama Lia, Eh. tokende pena eh eh. Bino ba team? Mama Lia, batima Lia, tokende pena 1-1. Est-ce que ezalaki important? Bobimisaki biloko ya vie ya mama Lia, esali na rage te, mais botalaka nde babimisi siko biloko ya vie na bo. Et puis eloko esepelisa nga na vie te, noko azanga mbongo mazaka ne. Et puis on a compris que na kati ya réseaux sociaux, chaque likambo eza na nzembo nango, et puis na banzembo yango ezotombe kaka na banzembo ya Fally. Esi nzembo nini etombe? Noko azanga mbongo, me kasi azalaka nécessaire na matanga na makambo. Yeba ata un jour nakozala nécessaire ata na likambo moko, ata wenza pokwa seleri mpe ezalaka soso acréa nga natonga na motema na ye. Et puis likolo nango, tonton de tonton ayeteli biso polo ya bal'homme décisif. Babi polo wana mpe ezocréer ba Kasi polo ya bal'homme décisif te. Est-ce qu'il fallait Polo ya bal'homme déterminé. Omoni polo na, omoni polo wana nde oza boye na ndako na ata ata omona likambo boye etungiso, mpo osala likambo yango bien, lata polo wana tonton de tonton alataki, le sang de Jésus. Mais elongi ya Fally nde ezokoma problème. Te, biso tomona Fally te. Biso tomona kaka polo ya bal'homme décisif. Ah, ya polo. Donc bato bazalaka na bafaiblesse te, osala makambo, mais soki atika polo na pamba mo, otelemi, osali likambo. Malika. Eh? Rouge. Tonton de tonton na département ya kobwaka bato biloko libanda agagné. Inde champion. Champion, baluka biso bacamerounais. Oh, bacamerounais mpe babimisa na Babimisa, babimisa biso département ya bato nango babwaka bato biloko libanda, babo frère. Tonton de tonton agagné. Mais bino bozosepela nango mpona nini? Tozosepela, tozosepela parce que ya mama Lia mpe auta ozala humilie, tomonaki, toankesaki, togwardaki, tosepela nango parce que eza normal. Aza na yesu na kati ya ndako wana te. Babimisa biloko nini? Babimisaka na ndenge, na motif nini, na ndenge nini? Bazalaka su na vie Rambo te. Babimisi biloko et puis bafilme. Est ce que soki babimisaka biloko ya mama Lia sans que bafilme, biso tongai toyebaka biloko ya mama Lia ezalaka libanda? Banani babanda ya mabe? Soki bino bolingi biloko ya mama Lia bafilmaki, tocomprendre que biloko ya mama Lia baboki libanda, mais ya vie na bu boboya po anini? Mabe osala mabe, botala. Esali mabe par rapport à quoi? Âge akomi nango. Soki akufi, ezala biso te, ezala femme noire, parce que ntango bango babandaki kobimisa biloko ya mama Lia, eza normal, bolingo eza su te, bakoka kobimisa yango sans que biso toyeba. Peut-être on pouvait découvrir ça na barelation ya mama Lia, que ah, babimisa biloko ya mama Lia, ezala su na Montfleury te. To na bamasolo ya bato mosusu, toyoka yango mpe na ndenge en dehors ya caméra, que lisolo mo boye mpe betami, eko toyebi biloko boye te esalama, ezaka bo moye mpe toyo nango na caméra eza te, mpo eza eloko esalamaki en coulisses. Esuki kaka kuna. Esuki kaka kuna. Mais ntango bino boye nango na kati ya réseau sociaux, nde bobimisa biloko ya mama Lia, sikoyo ya bino boyoka mpasi po nini? Mpe na saki ya bosofia. Basofia wana. Elakisi biso nde bavalise baetirete ekufaki, baetirete ezwaki baproblème ya bavalise, bavalise ezalaki na baproblème, mpo soki biloko ezalaka na kati ya bavalise, que passe en fait? Tolinga toyeba. Tonton de tonton ye moko atiaki yango na baosofia mpona kohumilie. Te, mpona kohumilie te. To ezala Sauf eza saki ya badéménagement, so bavalise eza na baproblème betirete, po so biloko eza mpe na kati ya betirete nango, bakotokaka bavalise, batietiti yo na epo toke nango ti biso tosalela yango mpe na badéménagement. Neti nga tuko nasala déménagement, nazwaki kaka, natiki na bacarton. Ndenge ozwa bacarton nanga kuna na bagambela kuna, nasombisombi bacarton nanga minene, natina bakati ya bacarton mpo nayebeka osofa eza biloko ya kala, to bazosala yango kala, mais ti mpe bazongiseli biso yango na kati ya nini ya vie na buseke, eyaka na valeur, donc tocontinue kosalela yango. Ah bon. Eh. Chantez ça, si vous Voilà. faites téléphone ou Donc ça, c'est un vraiment. peu ça, ozo comprendre yeke reti. Donc na département ya bato babwaka bato biloko libanda, tonton de tonton agagné. Tonton de tonton champion. Champion numéro 1. Bacamerounais baya bayela biso mpe moto abwaka bofanda bo biloko libanda lokola tonton de tonton na polo ya le sang de Jésus ya bal'homme décisif. Bakisaka mpe elongi ya Fally. Te, ya elongi ya Fally econcerne biso te, biso polo kaka. Mais Fally, c'est un homme décisif, c'est un homme déterminé. Po tonton de tonton so alati polo wana te, nandimi te alingi asala baaction wana. Donc c'est que polo mpe Eza polo ya le sang de Jésus, encouragement. Emotive. Polo motivé. Tonton de tonton bandaki kolala onimba bibe, tocomprendre te biloko ya moto ezovandelaka biso jusqu'à quand. Ntango atieka polo na nzoto etelemisi ye. Va jeter. Ah. Polo déranger mpe bato ya quartier latin. Pourquoi? Est-ce que ezalaki important kaka nayebi te, ezalaki coïncidence? Eza coïncidence te, naoloba be eza polo ya balhomme décisif. Soki oza na eloko osala te, ozalaka na vision te, zwa polo wana lata. Mwasi atrompaka yo na kati ya ndako pendant des années des années, okoka kobimisa ye libanda te. Zwa polo na toto de toto alataki, lata. Okozwa biloko kobwaka. Ah bon. Zwa polo wana lata, polo ya rouge. Polo ya balhomme décisif. Na elongi ya Fally. L'homme décisif, l'homme déterminé. Ekomotive. Biso toomona Fally te, toomona ka détermination. Ok. Donc tantôt de tantôt, ntango alati polo ya détermination, on a compris qu'il faka asala action, asali. Bato mosusu bazoseka tonton de tonton. Boseki na nini? So bofingi tonton de tonton, aza zoba. Aza zoba, oui, mais na famille na ye. Masali eloko eza important mpona ndeko na ye mwasi. Oh, tonton de tonton aza ndeko alia amokala te. Aza ndeko no yango moninga. J'ai compris eloko moko ntango tonton de tonton asali eloko moko, j'ai compris ke bandeko na biso ya mibali tonégligeaka bango te. Fally ayembela biso noko azanga mbongo, mais azalaka nécessaire na matanga ya makambo, tonégligeaki yango. Mais on a compris ke to tomoni noko tonton de tonton abwaki biloko libanda na Sofia, on a compris ke te, Fally ayemba makambo ya solo. Et puis po bande toke kota na baréseau, be tokuti be bazwi nzembo na bakole yango. J'ai compris ke makambo ebele eleka na réseaux sociaux esengaka banzembo ya Fally. Yes. Voilà, Jocelyne Mania Malika, lelo tolali tolamuki. Ah, pena fo ozala na biso sincère. Awa pena fo ozala na biso sincère. Est-ce que ozwi temps ya kotala nouvelle coiffure ya Ferre Gola? Trésor Koukas. Trésor Koukas par rapport à quoi? Nayebisa yo déjà te, Ferre azala Trésor Koukas, abimaka to Fally nzembaka. Ntango ozotala yango, ezolobela nini mpe azoreflecte? Elobela ngi eloko te, elobela nga kaka ke nyonso Fally osala, Ferre osala, mais osala yango avec temps. Calculer temps oyo Fally asala, ekokota ye na oyo Ferre asali. Toloba Ferre alandi Fally na kokota ye. Mais na bien, sans na bien, Ferre sans Fally eloko eza te. Donc coiffure ya Ferre ya sika? Coiffure te, Fally aza inspira, aza inspire, nakoloba nini na mot français? Inspiration. Fally aza inspiration ya vie ya Ferre. Fally nde ainspiraka Ferre? Mais bien sûr. Naloba ngo na kati ya baémission ti. Pourquoi nabenga Ferre Trésor Kokasi? Parce que ntongo Fally azobima nde place Ferre oya olanda. Ozo comprendre? Très bien. Makita balobani mpe mabe te. Yango moi nakoma nyonso na carnet. Obomba. Po ntango osala na opointe, mpo nayebi ke nyonso wana ebanda ozala ta mosu après une année, après 2 ans, après 3 ans, après 4 ans. Si je comprends bien, mpo na yo Ferre alandi Fally? Mpo na nini alanda te? Mais eza mode de vie na ye. Mode de vie ya Ferre eza c'est Fally Ipupa. Bakoma compare ya koko te ya Fally batie. Banani baocompare? Ferre na Banani baocompare? Te, namona na bapage. Avant bacompare, il faut bayoka na soni, parce que Fally akata kokota ye, ça fait combien de mois passé? Mpo biso toyebi ke Ferre aza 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 nde babenga batraitaka ye. Aza numéro 1 ya bagaulois, mais ya musique congolaise te. Bomobengi yo petit Fally, misu bobengi ye soki docteur, si je me trompe pas, soki docteur Kitingitingi. Ferre docteur Kitingitingi. Eh, mpona nini? Avulaka trop kolanda bayo traite eloko moko oyo okandaka te ke bato kotraite yo. Être leader, être leader, il faut ozala na bacréativité. Na Ferre azocréer te? Acréaka, aza na eloko acréa te. Ferre aza na eloko acréa te. Nyonso yo na biso nyonso to Fally eza source d'inspiration ya Ferre. Mokolo Fally ozala te, wana alobaka. Donc biso bawarrior to tosambela mpona Fally. Même na Ferre aofaire partie na baprière na biso, il faut asambelaka mpe mpona Fally. Oh, donc ça, Fally, Ferre aoexiste te? Aoexiste te, aoexiste te. Place moko namoni mpena batie Fally mpe alati veste ya pembe, Ferre mpe lelo alati. Fally aza source d'inspiration ya Ferre Gola. Mokolo Fally ozala te, mokolo Fally alobaki na kati musique. Esili. Siko nini ezosalaki bobenga Ferre docteur Kitingitingi? Je ne sais pas, il ressemble avec le docteur là qui vend des trucs, comment dirais-je? Kisi ya bokoko. Les kisi ya bokoko et tout. Wana eza biso te, eza bapage moto baotia peut-être baretrouve lo mo boye. Ferre aza na ressemblance na docteur. Wana eza nango kutu biso te, eza nango eloko kutu okomona ya monoko mpasi te. C'est juste kaka mpona bato baoretrouve ke baza na baressemblance, mais sauf kaka eloko nga nakoloba ke ntango biso tosambela mpona Fally, il faut faire akotaka mpe na baprière na biso, il faut faire asoutenaka biso mpe na baprière wana, parce que na biso na ye, ye moto abénéficiaire. Biso biso bato toya kolobela Fally, tona biso babénéficiaire te, ye nde aza bénéficiaire, parce que style nyonso Fally obimisa, ye il faut asuivre. Basali nyonso Fally okebeta, ye azoluka akopie yango. Effectivement eza bongo, tokondanaka ye mpe te, parce que eza normal, eza Fally aza guide, aza source d'inspiration. Aolongola défi te. Fally aza source d'inspiration, Fally aza guide, Fally moto aza kooriente nzela, eza normal. Tokokritikaka ye te. So tomoni ke eloko mobe Fally asalaki après 6 ans, après 3 ans, ye aye asali yango, toza na droit mpe tobetelaki maboko, parce que quand même azorespecte banorme wana. Mpona kovo oyo ozobetela Ferre maboko na zéro faute. Azorespecte. Ferre azorespecte banorme. Azosala yango bien. Nayebi soki ntango nazonga na ndako na otia su très bien na carnet. Ferre azorespecte banorme. Yes. Oui. Ya makambo Fally asali. Voilà. Ebiki eloko olobo edérange. Parce que eya na eloko mosusu, ntango moto aotalaka, il faut to affronter. Yo okoaffronte te, nga mona okende koaffronte, napesi yango elengi. Après mikolo ebele, yo oyo ocomprendre ke te eloko nde eza source ya évolution ya carrière. Moto tosala nini? Nalanda Fally asalaka kokota ye, bato ebele bakupe yango, bato ebele basali yango bachallenge. Ntango yo oyo odécouvrir ke kokota ye nde makambo epesaka challenge, epesaka nkombo, ezongisaka nkombo. Nga mpe ntango ntina yaka obimi dayaki zanvo ete. Oh. Eh. Olandi kokota ye okengela, oyeba otala, mais quand même ça va acontinue kolanda yango, esala ye bien mpo eza mpe évolution ya mosala na ye. Eh. Elo ezobomaka docteur Kitingitingi, bokokóma na niveau wana nde nini? Te, eza ressemblance. Na mokili tokokanaka kaka. Soki mpe bato baretrouve ke aokoka na moto wana, docteur Kitingitingi aza moto mpe asungaka. Kutu mpo na ngai na préféré aluka ye, mpo aza moto mpe asungaka bato mingi, bamokongo, bamakambo ebele ebele. Eh. Mais yo osepeli quand même na coiffure affaire? Mais kosepela, c'est trop dire. Namoni na ngai ke alandi guide na ye. Po kosepela na ngai eza ke aoréalise petit à petit. Non, par rapport ya aspect physique, po à chaque fois même ata nde oza boye, soki nde otie plante na oyo. Andule, babengango andule. Andule. Mama Clarisse Moyembi ya papa Guilain Ngatiebe. Mama Clarisse. Eh, mama ntango atindaka, apesaka na provision. Ah bon? Yes. Mama Clarisse, big salutation à toi. Andile elongi ebimisi yo lelo, je pense pas que soki otie oyo mosusu bobengaka Vietnam. Vietnam. Nde mosusu. Ebimisaka mwa bilongi différent. Yango natuni yo motuna. Quand même osepeli na aspect physique Ferre kodégager ces derniers temps na kokota ye? Osepeli yango te? Bon, nga nakosepela nango, mais mpo tomona ngo mpenza keke bien, il faut azwa contrat na Christian Louboutin. Ah, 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 ah. Nde Fally akendaka baamiri. Eh. Badior. Parce que Fally même na coiffe epesaki contrat. Accoutrement epesaki contrat. Déjà taille, tokoloba te, taille ya Fally déjà eza contrat ya vie, contrat à vie. Mais bastyle na ye ntango acréaka nde eza epesaki bacontrat. Donc po tocomprendre ke bato mokili basepe na oyo Ferre asali kokota ye, fo tomona ye na Christian Louboutin, tomona ye na tapis rouge. Adéfilé. Adéfilé, babenge mpenza te, tosepeli ndenge alataki mpenza, asalaki kokota ye na ye ensemble ya veste, ekende kitoko. Tomoni na tapis rouge nde tocomprendre ke te ezwaki. Malika mania, me bawayo boza kanda ta niveau bokei. Ressemblance ya docteur Kitingitingi. Bozwi, bobimisi photo moko, Fally alati baveste ya pembe. Ferre pe lelo akobeta na Lubumbashi, alati ba costume ya pembe, babi maître na élève na ye. Mosusu bazobenge petit Fally. De beau vent. De beau vent, si je me trompe pas. Petit Fally de beau vent nde babengaka ye. En tout cas, nga nalinga nanga vraiment kokende pas plus loin. Baopinion na nga napesaka comme il faut. Donc baza baartiste ya Congo, mais sauf kaka totalisaka badifférence. Très bien. Par rapport à ba question, ezalaka ya bino, baréponse eza ya biso. Ah bon. Parce que nga nde nafandi boko bando tuna nga banda question numéro 1 ti tokóma na numéro 20, kasi oyo eza baquestion Fally, je dois tout répondre. Ah donc bon. Répondre nanga yango calmement sa kokota na bakombo ya bato. Voilà. Mais ces derniers temps, comment vous trouvez réaction ya camionnette Mbola envers Fally? Natalaki ete moto ya liboma na otali ndenge. Ah, otraité moto ya liboma, Te. Malika. Na otali te, matoi na ye eza poubelle te, bando otala bato nyonso. Camionnette. Te, nga natala na ngai te. Na te, natalaki te. Ah bon? Te, natalaki te. Oyo nde obenge moto ya liboma, ebangisi nga. Eh, te, natalaki te. Nga amona vie normal. Te, aza normal te. Moto aza normal aotraite bato baza normal maboma te. Aotraite bafille oyo baza na kati ya bavie de couple bandumba te. Hein? Aotraite bato oyo baza na mibali ya baresponsable bandumba te. Donc au cas contraire, tomonaka ye nde liboma. Tokotraite donc moto oyo tokomona ke aotraite baresponsable, bapère de famille, aotraite bango baillettré, c'est-à-dire ce que tozwa nyonso wana topesa ye illettré, moto ya liboma nde ye. Ngai atalaki te. Natalaki te. 5 minutes oyo naluka na comble na question na ye, mais faut napesa ata batrophée ya Fally, napesa ata bamerci. Ah bon? Eh. Mais na bato bakoloba Fally asili, exemple tonton promo alobi baénergie oyo Fally azalaki nango ya kopesa ba 3 arena. Ntango baénergie wana ezalaki, bafélicitaka ye. Babi lelo eza impossible. Nalobi boye, à ye réaliser nalobi oyo ye akoréaliser. Ye tonton wana, ntango Fally asalaki baénergie wana, afélicitaka ye. Bimisa biso bavideo oyo ntango asalaki baénergie wana, ba trois concerts à la fois oyo yabi afélicitaki. Vous êtes là juste pour critiquer, mais bobosani ke sans Fally bino borésister te, baleader na bino baorespire te. Fally atikeli bino temps, kasi ti ntango boyebaka énergie eza su te, kasi apemi, avandi, énergie eza su te, bango baya kosala, bazwa relève. Relève yango eza nini? Oyo biso tomona depuis Fally apemi, oyo depuis Fally avandi, bino baministère na bino baosala nini? Baanalyse à la con. Oyo azoloba, oyo azomona d'après. Aomona nini? Epa alobi. Nalobi boye, aomona nini? Soki Fally abeti stade de France te, bango bakebete, bakesine contrat. Yango mpe baotuna baquestion, babi est ce que ekozala? Totuni ya biso ezala, ezala te, bango mpe bakesine stade de France eza ezaka Fally aza na clé nango te. Mais babi Fally alakaki. Alakaki, alakaki biso bawanga, alakaki bino te. Po baomotraite Fally. Nalobi bakotraite nini? Lokuta ya nini? Lokuta eza mpo na biso bato tondimaki ke leader na biso apromettre biso eloko. Nayebi eh, papa bato apromettre mwana na ye ke nasombela yo, nasombela yo bacadeau. Sikoyo papa nasombeli mwana ye bacadeau te, yo voisin mpasi nini oyoka? Po papa ya moto apromettre mwana na ye moko ke nasombela yo bacadeau, asombi te. Sikoyo yo voisin mpasi oyoka ye nini? Soki mpo oyoka mpasi to mpo olakisa papa na ke papa nasala ye matalana, kasi yo osombela bana bacadeau, papa namona ti. Donc batika kokota makambo wana, babeta. Ke baleader na bango baza ti nalobaka yango dene bémission. Soki Fally akoki obeta stade de France te, bango mpe baza baleader na bango, bakende bazwa bacontrat ya stade de France, babeta, badefiaka mpe Fally yango. To mpe na posa ya moto kweyaka mpe keki toyambi mpe na émission, otuna nga bolobe bobeta stade de France, bokoki te. Talaki nganja abeti, nazangi mpe baargument. Donc c'est que na Congo, à part Fally, moto akoréalise stade de France aza te. Boti Fally ayemba sans Fally non non non, bokata sa baventure, hein? Sans Fally non non non, sans Fally non non non, oh. Sans Fally. Non non non, ah, bokata sa baventure. Avant bosala baanalyse, bino baleader na bino boyela biso bacontrat na bango nde basine na stade de France, po Fally akoki obeta te. Ah. Tonton Promo, je pense qu'azwi kiti afandi pa yoki. Baza bazoba. Ah. Bazaka bazoba nde eza boye ko omoni te baza na bayebi ke Fally ti bayaka kosala bongo bayaka kosala bongo po ntango Fally aomona yo bate nazongela nano natika opema te toza na mposa Fally apema bino balila na bino basala nani fale esi alakisa nzela afongoli deja poto hmm. donc fale aza na droit opema toloba oyo fale asali lelo lokwa aza na droit opema eh. ata artiste moko te akomi ata na te na akomi te baza te nano na carnet ok ndenge na boye jusque là hmm. toaka na adidas arena na ing arena ofengaka ya na hippodrome awa wana eza baproblème na biso te ah. akabeta salle oyo te wana eza baproblème na biso te biso toza na bacontrat na biso toza na concert na angola hmm. toza na concert le 2 le 2 juillet toza na luanda le 2 eh, le 2 août toza na luanda hmm, le 9 août toza na dubai donc wana etali biso te oyo hippodrome erataki hippodrome yango wana basaki ebimi donc etali biso te ah bon eh. voilà Jocelyne Mania Malita, je pense que nous sommes arrivés pratiquement à la fin de notre Merci. émission d'aujourd'hui. Juste un mot de la fin et puis quelques salutations à bateau. Tout va disposer qui tombe pour Hollande. Mot de la fin, les Warriors restez focus. Mm. Les Warriors restez toujours. Hein, ba Warriors Europe, taming te tozala. Ah bon. Eh. Na mikili ya mpoto. Tozala. Donc euh, avec Dieu, mm. tout est possible. Si si. Biso to bana Nzambe. Biso tosalelaka vision aigle. Bible est déclaré aigle mutu faut ozala miso ya aigle. Donc euh, voilà quoi. Merci na bino bolinga Malika Mania maman ya bashimo paradis ba suka Nzambe. Mm. Merci na ba soutien na bino vie na nga Toshiro Kabeya depuis Cape Town je te salue. Merci beaucoup à toi Nida Boketa motema ya papa Didier Kabongo depuis Cape. Hein, balobi mikolo oyo malili ekoti Nida Boketa tokota mwa mwa trouette mwa pick and pen donc soki pick and pen donc esala biso vraiment bien. En tout cas merci na bino nyonso bolinga nga restaurant ya bio chez mama Titi Muziami hein mama Titi Muziami kuna na, na Paris wana pena restaurant dia biloko na kitoko mon vieux restaurant mama Titi Muziami mama Titi Muziami mm, na Paris hein na Paris wana pena olia bio olia cuisine congolaise cuisine congolaise do olia kitoko ok eh olie pena okati oza na Congo ah bon. donc limbondo ekota mpe ya misuni oh. eh. na ndenge bangala wana na ndenge bangala pena en tout cas merci na bino nyonso bolingaka nga basoutien na bino ka nde tolobaka esala biso bien mon vieux Gaylor Bolangongo la ponctualité dans le sang Grady Ntieka Oh, ingénieur Grady. Ingénieur Grady Ntieka topesi yo bambote voilà. Voilà, un grand merci aussi à mon frère Megra Mangwana, les banquiers, pourquoi pas à Dada Ulongo, Dada Ulongo, la Suisse, pour la bengaka ye maman sociale. Merci beaucoup à Ginelle Biyedi, Ginelle Biyedi. Ginelle Biyedi. BCJJ Group, à part Depuis Brazzaville. Balobi. Yes. Olingola la kitoko, o se détendre kitoko na Brazzaville, mm. eza moko na quartier Mukondo, avenue Bwetambongo, rue Lualu, oza vraiment mobimba. Mm. Pa Ginelle Biyedi, kuna pena la classe et la noblecité mm. en place, pe actif. Wifi, maya moto, climatiseur, tobosana te, courant pe koloba Mama Chantal Masidi. Oh, Mama Chantal, Mama Chantal Masidi. Mm. Mama Nadine Masidi, famille mm. Masidi mobimba. Topesi bino ba respect. Ah bon. Yes. Merci aussi à mon vieux Placide Ebio, business class na Brazzaville. Place à kitoko ya kolala ya se détendre. C'est chez V Placide Ebio, business class, babi na plateau wana référence espace Caribou. Mm. Oelandi chez V Placide, business class, eza na place ya kitoko ya se détendre. Botela kitoko, ngolala kitoko na Brazzaville, business class chez V Placide Ebio na Brazza wana. Merci beaucoup na bato tout balingaka biso, pourquoi pas l'équipe mobimba Afrique Elengi Télévision. Un grand merci Richard Tessa TKTK. Richard Tessa moto akoniokola eh, niokola bango Elengi Télévision. Richard Tessa TKTK niokola bango toujours fidèle. Mm. Pourquoi pas à Juma Claude Bols Montréal. Mm. Juma Claude Bols moto akoniokola réalisation Afrique Elengi Télévision. Akanga masolo ouais Bols. Suka Juma mm. Claude Bols. Yes. Mm. Mobali ya mwasi moko. Lokola Chavek Mike Lokamba. Mobala mwasi moko. Ah, ça reste à vérifier. Merci beaucoup à Jocelyne Mania Malika. Merci na bato tout bato qui temps pour la biso. Je pense que tout le monde a niveau au prochain numéro. Bye bye. Michael Okamba, eh, Okamba, eh. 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 Michael Okamba. Omoni sikoyo, l'artiste, c'est l'improvisation. Na honoré yo na émission na yo. Africa Elengi TV, votre chaîne, l'incontournable, la star des chaînes. Africa, Africa Elengi TV, la magie de l'info.